Bonsoir, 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 Nabalandi Nyonso. Il y a l'homme invisible. Ouais. Tout ça, ce soir, on a tout la mokaga seko, naza kole. Na tout la mokaga seko, na sokoli me, na zo sentir bolemo dans la nsoto. Les lopé na lingi bozalawana, na lingi bozalawana, naza pe na zo linga to solo makambo ezotala ke pona nini bazo kangisa ba chronifuati. Nazolinga to solo pa makambo yo ezo déranger na ba émission ba bazo sala na ba analyse ba tebeli bazo sala nazomona ngoka sens te ke ba chroniqueurs bazo lela mingi ke est-ce que bozo mona biso bazo bana bino bokangisa ka biso kaka sikoyo yango na lingi ke bino balandi na biso bomeka koyoka ke oyo nini naza nango na loba pona nini est-ce que ba musicien faut ba kangi soki muta tuninga est-ce que ba musicien ba faut ba kangi sa ka ba chroniqueurs oyo bazozanga bango respect oui faut ba kangi sa ka bango ngapena loba ke ba kangi sa ka bango ozala muza côté ya maison mère ozala côté ya frère soki pe on finga pe abato faut ba kangi sa ka bango poko biso no stoyi biki toza bantu ko finga ezala kama ba pe atanga mo pe na bunga kanzela me ngape boko kangi sa ngai ngape na bunga na nzela mais nako encourager ka bato bazo finga ba mikolo te ta réseau salama be mais les gens ko mingi pacho RFI oui na bitu soki za déjà 5e ou 10e fois déjà Joana zonyo kama na landaki émission moko ya ser na ye mais na ligra ntola nana no extrême on a bino. Je suis délégué par la famille pour nous faire Koloba parce que trop c'est trop que jamais qu'on a la scotch na mon quand même papa to ba te moko na nzambe to ba na nzambe na likolo to ba na susu na fachi na se to ba na bino to ba na suna na bino ba ko zo ba na te on koto président on peut koto président on c'est ce que président wa so il délégué na petit siko na éviter akanisi pas tu réfléchis pourquoi la musicien ces derniers temps ils sont comme la kusoba comme ça qu'à la plus. OK je te le maintenant. OK. Sérieusement, azana kanda na déjà bakangi ndeko na ime. Azo pesa na no faute et pas ndeko na été. Azo pesa faute mbala mo pas ba musicien. Je connais yeba kate, yonde ko pas tu refi. Est-ce que nanda ko na bino bozaka na internet to na TV ce ko landa ka ba émission ya ndeko na yo asalaka. Pour pas tu refi pe ano kutama beta bungi la ka batu mingi. Tant pa uta ko bima pe plus ba ningi déjà pe ko bungi na jibé. Je connais bien la famille oyo. Soki bakangi ndeko na bino bino mbala mo bimi boye. Sikoyo na ibakate. Est-ce que ba émission ndeko na bino asalaka? Na ina kate soki komono soki nani pe. Ba émission ndeko na asalaka siko Olanda ka yango te. Vanisa na famille na bino na boba na nano kolanda ba émission wana pa tu RFI pe asalaka. Pa tu RFI ko bima kaka bima tango wera kangisa ko bima kaka so bima banyele ya ko bungila jibe. Mais Moussaka a kebisaka yekaka ke faites attention sikoyo autant que bungi la fali a kanise sikoyo okomi ko lela biso dia tozo mikolo to boy na biso via ko lela sikoyo yo komi ko lela tangu pa tu refa bungi la kabatu bolela kate sikoyo na ba chroniqueurs pe na zola na mikolo ba komi ka ko lela ke. Est-ce que ba mitoko ba zoba ya ba musicien poni ba musicien bazo kangisa biso boybo mais botika ba musicien wana kimia botika vina bango bazo sala soki boko sala ba analyse na bino neti ba Vincent ba salaka bo sali me botika ko finga bango botika ko finga ba musicien botika ko finga bana na bango botika ka vina bango kimia soki vani na TV sala émission lobili na yo wera te ovani si wa héritier Watanabe otuni héritier Watanabe otuni ba Olivier otuni soki ba Miska ba Koba otuni ndenge bazana banda ko zo futa bango na muta kokangisa yo mutu te mais bino soka mutu par exemple héritier ba kisho le boso wera soko yambi pe kuna ba kaka yango eloko ezo soigner sabino bino na bino bovani bozo sala ba analyse na bino komba bato na mutu na minoko na bino. Ce qu'il fallait pas le voir comme on a ndenge moko ya bien beaucoup ko finga beaucoup ko utiliser maloba oyo ezo so batana na miteme mais loko moko to bossa na kato ibaka te
bato wana mpe baza bapara baza na bana baza mpe na mitema eswaka biloko mosusu tolobaka mpe na bainternet eswaka mpe bato mosusu yango mona atanga moko mpenza nazochange na nga mpo bato ebele babengaka ngai bavie ebele mpenza mpenza bino boye mpe baza na balare mpenza taka me biso toyelaka na biso mabanga te toyelaka biso mpe kobwaka bato te mpo tovivraka na biso mpenza mabe te bavie ebele mpenza neti bavie wili babenga bavie wili moshine babengaka mpe apeti dose talaka toza mpenza bavie mpenza babenga mo balino tozotya mpenza bato babengaka bazali na ye moko mopapo etinoko na ngai kolivila na Luanda ebiabe sheputu taifata respeto she neti jo moko ya nalobilaka eloko mpa esibi abenga nga mpe ayebisi yo yabengaka mingi de masque yo wapya vie na ngai kolivila na Luanda familia wana mpe ateo soki ya ndenge wapya famille mpenza makila agangela nga fort yo ozomanke jibe yo buta mbolo na jibe tana ngana na jibe na yo aza vie na nga me yo ozomanke me tango ayebisanga makambo na nga mpe na vanda mpenza na bayi mpe kokanisa mpenza kete eza mpe mabe foto ozalaka na maniere ya kolobelaka makambo mosusu kande kozala nango potaka biso bana nkoi kande kozala nango me makambo ya kofinga mpenza okolobela mwasi ajibe yango babutela mwasi talaka makambo mosusu mpenza esalaka mpe ya bien te esalaka mpe ya bien te me ye lokola azalaka sola na bango ayebisaka kosenga ata azwaka message yango te soki azwanga kosenga bolimisi na pare na ngai etaka mponga mpona sola mpe na ya mpiano mpe kosimba te po biso bana mpe ayebi etete awa wewe tokota soki na masolo na biso yango na ngai nalobaki mpa bacronikes to nga nakoswana na nga na eri nakoswanisa héritier na internet na gaze me kogaze yango mpe nakofinga na nga albomba nzembo na ye me nakokotaka mpe na vie ya privé na ye te ke nafinga neti bana na ye boye yango tozomona mpe ya musike na biso ezoke mabe botala alobi lobi kaka inosaka moto auti olamwaka kaka sikoyo soki wapi abandi ya kobungela fali oyo nini kaka faute ya internet faute na biso tobanda makambo oyo yango ozomona na bapeti mosusu bakoya kolamuka lisusu mpe awa bakomanke na wera bino ozokana nini ezangi inosa wana banofinga ata kofito na wera eloko te soki deja bandi yango epa fali botala age ya fali ba age ya wera eza mpe ya misika te nini ekozanga mpo apusana eloko mpe na ngela bakisaki kempiana déjà otaki bakangisaki yo déjà noko twaka mayele ko kempiana nayebi na nga aza moto afali me nga nako tokotikaka kaka te po pofingaka kaka fere biso na bafere toyokanaka na biso te me eza mpe bien te tala kaka banda osaka émission fo olobelaka ye kaka bobeka mpe kosala kama émission moko différent nayebi na nga ke sikoyo na Congo kuna nayebi na nga ke bavie ya YouTube nga mpe yango tozobela kaka faute eza ya bato bazolanda biso na ndako botala neti ngai baémission ya kitoko nazosala bato bazolanda yango mpe ya mingi te me botala bamission na banda ekofinga bato babanda olanda yango omoi sikoyo nga sikoyo nazomisandike nazokita mpo bamission na nga bato bazolanda yango lisusu te yango misu mpe ya posa mpe ya na banofinga ye miso emataka po bakempiana mpe bayebi soki mpe bafingi te bakolia te bango baza neti babiso te ata tofingi te tokolia me bango fo bafinga fo balia fo bafinga neti grand frère na ngai napesi mbote ye mpe alandaka baémission bato bazofinga me ye mo moto afere ntango akoyoka ke bafingi fere azwa ya kolela kempiana afingi fere me yoka sozolanda baémission wana mpo ya nini ye soki amoni émission bofingi te akolanda te soki marka auza fingi fere wera to fali ye wana kuna azokumbisa grand frère na ngai Chris Black oyo mpe na ngai mpe anabwakela ye mpenza mpo namona yango mingi soki atokutani kaka to soki abengi nga kaka kitala émission ya marka auza ndenge nini apopoli fali na wera sikoyo soki kempiana afingi fere akomi bilela deja nayebisa ye ke me ye ozolinga makambo te ye moko mpe atonaka nga mpo anini bachronique fo bafingaka kaka boye mais sikoyo ye moko mpe azotala bango yango nalobaki ke bato mpe bazobebisa makambo oyo eza balandi bino bato bolandaka biso bino moto bozobebisa makambo ebele mpenza
soki bayeso bosabone bokosabone te soki boyoki kaka site wana bafingaka tala bokoma kosabone ebele soki eloko ekambwisaka nga nayebaka te bino mpe boza bandoki na bino balande mpona nini kaka fo bokendaka na bashene bafingaka neti baglore olangi wana tala bashene na bango ezotonda mingi mpona nini bafingaka botala neti bakamba basinte kampasi soki kampasi soki nini ye kutafingaka na ye tomoni site na ye mpenza fo eleka deja kutata na un jour basite nyonso mpo asala baémission kitoko afingaka te amemaka bato na polémique moko ya bozoba te neti nga nalingaka mingi nga nalandaka mingi kapasi soki kapasi nayebaka mpe akomone mingi te sinte kapasi soki nalandaka ye mingi sere na biso bambote nakala mpe na banolana mpe rafini tumame natika kolanda ye neti bamari loro mwaka soki bamari loro mbongo soki bamari loro mwaka soki banani wana bato ya kolanda te mere mobimba banani ekweya me babétise na monoko nga nakabaka mere wana babétise na monoko soki mpe boyebisa alongola bilamba babokoki bana banduta me soki alati bilamba bino bomona kitoko boyebisa alongola bilamba kasi alakisaka biso bia bongo misuni ebima nga mere wanapisaka kanda mingi kitoko ya bilamba kaka olati mpe ilamba bato mpe bazomona kitoko longola mpe ilamba mpe omoni mpa misuni ebima makambo ya koloba te bolobisanga na makambo bozobebisa bainternet awa surtout marie lore mpe ozoya na bitabe na yo mpe yo te mama mobimba mpenza pardon quel peuple oza na bitabe na banani ozolaki nini ya komichuba na moto yebi kosala makambo wana te baporno na internet ya ofele eza oke kaka na google okomika free porno okomona ngo baporno eza nango kuti bazolakisa ya bie mpe ya mitakala nini bazochuba ne moto alingi alanda babitabe na yo wana soki kosalaka porno banda deja kosala ngo longolaka bilamba awa nayika kolobela pacho elefiti nazobela mpe ya bachroniquese mpe ya tu mpe ya bagrace mbisi wana batuni na banduta bana awa te soki te na mapeka basi bimi bamisuni na nsoti to basi mosu befisanga kanda ngo mpe yo ndeti bagrace mbisi bansoto eza bansoto ya kobomba wana eza bansoto ya kobimisa te deja nalobango grace mbisi oza na nsoto moko ya kobimisa te soki obimisi kaka mwa libumu awa longolaka mopanzi to longola kaka nani to mkamsupisa kanda pardon punga pe nga napwataka mpenza mpo bamere ebele bozobungila bato mingi na internet mpenza bansoto na bino eza bino nga nabengelaka bino bansoto ya bilamba kaka neti baglore wana bansoto ya bilamba kaka alati elamba omoni nsoto ya bien boyebisa kaka mpenza ke longa mpenza elamba mpenza boke na piscine mpenza konage mpenza balonga mpenza bilamba bokokima na bajournaliste na bachroniqueur on a eu le temps de passer 5 ans na UFACI nous sommes à la tangata makambo ya télévision à tangata informatique baza intellectuel à se retrouver awa et puis si on ningisa te yo musicien comme il y a sentiment na sili mikolo non quand c'est just la foule na sili siko nani mutasili bato nyonso bakangisaka bato baza na bango na mode bandeko na bino nde baza mitema mabe siko nga mpe nabidaka leka mpe na internet kasi banda mpe kolobela mpe ndeko na yo leka mpe salela pacho erefi mpe émission yoko na asili yoka jibe afali asili fali azana nomoni yo okobela te nsuzela nano ekosukela bino makambo mokanga ye otombolanga siko bato limbisa eko ezofula pacho erefi anasana na wata asana na jibe Kofi a mis tout. Na dessus vraiment la fali pour pas. Mon pas tu n'as pas site na e à ce genre là élément fali. Nyonso ya conseil que mon kili et ça na ingratitude. Te bino de bozo ba ingratitude. Sunga zo comme ça na pas tu na site na chaka biloko fali. A chaka biloko fali pour pas lia kas. Sunga ti biloko fali te ba kolanda ete ya ko lia te. Yango fasa yango mona ka pas tu yango changa lelo za ina maison mère. Lobi aki pa jibelo azoluka kaka ye moko kaka pe koleka na internet kofinga bato ye ndoki ye boy siku muta bozo yibisa bato yo zaka no ndoki afinga héritier awa o akoboma okesa héritier akoke bwaka mosoki na mai soki nini tomona yo te sero bima te ozalaka wapi
Pacho erefi afinga eriche na ndenge moko, afinga weramba bakanga ye, afinga fali, afinga jibi, afinga kofi. Mesko yo sero zalaka wapi tanga banai kofinga batu oyo. Azo répondre na été. To yibaka été. Et vous avez famille ba ngba pauvre ba de kimi nyango ba ngba zo tindeka Pacho ke yo foto ko taka ba prison biso tozo sala ba émission na site na yo po ko sala biso ba mbongo. Sorry. Po sero yo azana kanda me azoya po alo bagaka nebi na ngati Pacho refi ko kumbisa ka famille na internet yo ozuela biso makamba lokuta famille bino zana mbongo osomba ba lopango boyi osomba ba lopango boyi famille ki mutegita biso biso ko pisanga kando zana internet ya kukumbisa iloko zana ngote Pacho so ezate zana mo normal me bino so boyi na internet kukumbisa ka ba oyi bozana ngote siko yekoyeli bino bokoyi bilela nana bolelite parce que nous sommes capables de dîner même mon tabou pas solution pe ni non pe esili pe histoire même esili nous pas autant gâté là siko yango kaka ile opende na zobe Pacho pe alinga makama nzambe me kofinga kaka bino mo kasa nzambe yango alinga kaka bino nzambe yango nzambe ya wera azan nzambe ya fali siko yoka toyibi na biso ke nzambe akosilisa mutu nyonso siko ipo akosilisa azosilisa pe Pacho kaka nzambe wana mutu azosilisa Pacho mais siko yo ozokumpana ngote nzambe nazolobela na ye botika naloba na ye nzambe wana ye mutu azosilisa Pacho bakomi bikanga nzambe azosilisa ye po nzambe amonaki ke mutu aza satan ye moko deja andimaka yango ke azala ne satan azala na bakisi na ye apumaka na butu deja andimaka me fali nano bafere bawera bandimaka biloko oyo te me Pacho andimaka na ye kasi yo kasi nzambe akokotela mpe ya mutu neti Pacho ye mutu alobaka pumbwaka azala na bakisi na ye ye mutu abaya edengo baza bakote moko bandimi na bango lifelo nzambe akokotela ye nano mpo na nini yebisanga nano boza mpe na tv makambo ya kinzambe na monoko kofinga bino nzambe na monoko bomonaka nzambe yango mpe akoko na surtout na Congo bakongole bamonaka nzambe mpe akoko na bango kofinga bato kotonga bato bino mitema mabe bino ape na internet kaka nzambe botangaka bible yango bien je suis très déçu le comportement il a fallu pour pas. Oh là quand ici pas tu es je parle ça avec beaucoup de colère, je suis très énervé. Et au moment où comme qu'on s'accale la dignité, la personnalité, la conférence, on commence comme un instrument na bino ya comme ça la baisse na bino na soto. Je vous mets en garde. Cette fois-ci, tout est là na ndenge mususu. Pacho yango pe azalane pe na sixité to kena mona ndenge mususu ser okokenda yo biplace moko te ozano pe na mutu akokanga pe fali te ozano pe na mutu akosesa fali succès te na esprit ya bien tika na yo wana ozoloba eza na kaka po oloba kaka osepelisa monoko na yo yo moko na motema na yo yebi ke fali okomema ye biplace moko te okomema fali biplace moko te ata kutu mbongo kuti akofuta kutu bozalaka na ngo te bosengaka senga na internet sikopo ya bilobela vandisa ndeko na esprit ya bien vandisa Pacho yebisa Pacho salaka ba émission na yo lobelaka ata bapoubeli na balabala senga ata président Facha bongisa Congo kenja ata na zamba kuna kesala na bamboka ya bainosbi kuna kesala ba émission kelakisa biso ke ndenge nini Congo bazotonga yango biso toza musika toza na biloko ebele tolingi tomona neti nga nalinganga namona bawenze bamere nini bazoteka na Congo ndeni bana bavandi na balabala na basusi nano balie te nalinganga kotalaka biloko ya boye me bosalaka yango te bino bovandaka miziki nano mpe namona mpe chronique eza alobela sport te tokende kotala match ya boye vite aganie bolobelaka yango bioka miziki na batakisi na batémoignage miziki batakisi batémoignage miziki batakisi na batémoignage ya lokuta kaka bino na banana bakisi ya lokuta kaka bino makambo ya Congo emusu esukisaka nga mpe po emusu esukisaka nga na makasi mpo nazoyeba te mboka na biso ezokende wapi bozoya na makambo moko ya mabe oyo ezosisa na nga na makasi
oyo sisa na bato baza na poto na oyo sisa na bato baza na besoin ko sunga bino boza kuna ozo sisa biso makasi ozo sisa biso pe makasi pe pour makambo ebele ezoleka na Congo soki otali mpe kote ya miziki kote ya baeglise kote nyonso eza mabe eloko moko eza bien te na Congo na kote nyonso eza mabe soki ofungaka internet boye wera bafingi masevi mapate bafingi efali bafingi fera bafingi riti jibe miziki na miziki kaka internet Facebook mobimba etonda na miziki nsambe na ngai bamisu bazoloba loi ya internet na Congo ezalaka te eske bozala bazoba na motebisa babeli baloi ya internet loi ya internet mpe fo ezala mpe loi mosusu loi ya internet eza baloi nyonso ezopekisa koloba mabe ya moninga me loi ya internet eza te me mponi bato bazokana loi ya internet ezali bino bozalaka bamayele sikoyo bamayele yango ezalaka kaka bamayele oyo bozotanga te mayele mpe akobotama nango mpe fo ezala oyebiki eloko soki nasali yango eza mabe eloko nyonso ya mabe eza na loi eloko nyonso tomona na mokili ya mabe eza kofinga moninga ezala ofingi wapi eza mabe kobeta moninga eza mabe kodwa eloko ya moninga bapesi te eza mabe koboma eza baloi eza ebele kili ata loi oyo kaka mpe ya internet na bibile mpe ezali me ndenge nisiko na Congo ekozala te wana mpe alobaki yango soki avocat ya Gloire Lange nayokaki mais tosaute mais bachroniqueurs parlo mpe na boyoka botika bamusicien kimia botika bamusicien kimia botika bamusicien na bango wana bamusicien wana na vi na bango botika bamusicien wana na vi na bango soki te bakosilisa bino kaka bomoni Gloire Lange asaka bamission chaque jour banda bakangaki esela azoka kosala émission te kaka soki 2 jours soki 3 jours alalaki soki nango te azozonga so na internet te na bino mpe bavie oyo bavie Willy Mouchene soki bachacho mbala pardon chacho mbala nayebi te bolimsanga nayebi nanga to yakufa alisi bamoto yakufa chacho mbala kozala nayebi te boza ebele bamama likelemba ya tosu pepele ya mbetolo nga nazalaka moto akoboka tenenenge nalobaka kake bamere wana parlo mpenza bino mpe bozovimbisa bachroniqueuse wana mito bato mpe surtout na bino bato mabanga mpenza batete ndai maboko banki soki bato ngo bazotaka bakombo na bino ke soki nga mona voile mpe nazotala ke ni mpe boza mpenza liba nango credo sniper 3 times double the sky mais 3 times double the sky ba niveau likolo sikoyo nayebi te soki na biongo bien credo 3 times double the sky sikoyo batango tozozwa bino na niveau likolo me ozomona moto moko neti adeba yo oyo afingelaka bato pa fere wana omoni azobwaka mpe batete ndai sikoyo bino batango bato na bazobwaka bino nano batia ata mafuta na maboko te ozomona bazosima bamicro maboko ekauki nayebi te ata mafuta mbila bazalaka nazo maboko ekauki me bazobwaka mpe batambongo bino mpe ozozwa mpe ya telefoni na yo mpe obengi ya bire peti na nga na se mpe na libanga nga nazala moto ya mbongo neti moto neti babire neti bakene na ndenge babete nga mpe moto ya mbongo akene akozala na nimero na nga te na ndenge babete bato bachroniqueuse ebele mpenza bakozala mpe na nimero na nga te soki nazala moto ya mbongo soki naza te mpo makambo ebele na Congo mpe esalamaka mpe ozotala mpe moto alarme asoloka na bato moko mpenza neti bamigenie neti baproducteur oyo ya Angola oyo nabosolaka kombo na ye oyo abetisaka fale abetisaka fere te mais boyebi na bino moto sénateur Paulo Tudilo epe moto ya mbongo me mosusu ozotala mpe bato asololaka na bango kokangisa bafoto na bato bayambaka bato moko tokolo baza na ntina ntina misa nzambe baza na bango na ntina me
nazolo bana ndenge yaki mokili po ba peta baza ba respecter siko bino batambongo fubuza na bato ba respectaka bino mais bozo tambola na ba mikala mona kaka ba mikala yo ba 50 Cent ba PDD ba Snoop baza na mikala te baza na ba mikala na bango miso tale mukala 50 Cent pezo zo sentir peza ke oh ozo banga yake yepi mutambongo miso ba mikala ya Congo ba kete muso azotamala na ya kete muso deja longwa mais mukala muni ya leader muka monene to ya mutu moko aza na mbongo eza na sens te bobongisa bango pe bozobongisa bango pe te soki babwaka neti bachroniqueuse chaque jour na Congo chroniqueuse abwakaka moto babwakaka bato akosala 10 émission azobwakaka bato azobwakaka me bokomaka kaka na mbongo te bolelaka kaka yango na bisaka bato mingi boza na poto biso toza na poto bato mingi boyi mpe ya internet te surtout mpe bamere ya bacongolais bagene ebele boyi mpe ya internet te bolanaka bino nyonso bomonaka te na internet bozomona bato wana bozomona na Congo bachroniqueuse bachroniqueuse wana bagloire moto ayebi bango te na Congo bayebani na bango te kaka biso awa na poto tokumisaka bango na Congo kuna baza eloko pamba moto ayebi bango te moto azala na susi na bango te baza na bango bato normal kaka na internet kaka bazolinga balakisa biso kaka ke neti baza danger mais en vérité penza baza eloko te baza na eloko te baza na mbongo zwaka telefone omoni bato bomonaka baza likolo bengai kaka ke nazotindela 20 euro omona ndenge bakosopana bosi mpona 20 euro neti nga nalinga koma na bosi te nga na bloke ya bato ebele mpona bosi ya nini nga nebisa mpe bobengaka bosi kibosi yango mpe bebe bosi surtout na bino bato ya mabanga bolingi kotindela bato wana mbongo fu botika talaka bameriamo oyo basunga bakarine taka lelo basuka wapi kongole moto akosunga te nga deja na omoni kongole moto akosunga te soki omoni kongole mpe azokembe mosu ezala bien leka na yo surtout bato oyo baza na internet bato oyo kaka bayebani oyo kaka bato ya théâtre bato ya musique bachroniqueuse banganga wana bapaster oyo balingi internet baza bato kosunga te soki omoni moto alingi internet mais surtout bato ya théâtre baza bato kosunga oyo mpe nazo bango mpe na motema mpe ake sungano bato oyo mpe baza babola mpe bayebi kuti internet te bokende kuna na Congo baza ebele bokesunga bango mais bato oyo balingi miziki balingi internet tokokumisaka bango mais bato kosunga te baza baingra baza bato moko baza mitema mabe surtout mpe bato ya bacomédien kaka miso balengisaka ngai boyetika kaka makambo mosusu boyekola ngo kaka neti nga nabebana na bacomédien kobebana te me lelo kotinela ye mbongo melobi akitonga yo atina kaka 50 bosi ya ndenge nini wana mpe mimo mpo bengi opekisaka bango nazala nanga bosi te bakitonga yo bakisalela yo likopo batongi yo bastresse yo melobi babela kaka awa bosi mama kufi biso mpe bazoba tozwi mbongo tokondi bamama lobi telefone eleli lisusu bosi nano nalie te ozusu 20 euro tindi bosi 20 euro kaka 20 euro kosonga na nini mio lobi olie te nate 20 euro kasi toa eloko olia kasi bolimisi yango yana bapea na Congo nayebaka nanga te bachroniqueuse bango mpe eloko moko soki otindile mbala moko akomisi yango mpenza to église chaque dimanche mpenza fotindaka minga nakanisaki wana tindela mbala moko mpo nasepelaki na émission nanga osalaki nasepeli na émission nanga osalaki neti bambuta ekaso ngai mosu mpe nakanisa mpe nataka mwa 50 natindela me ozobanga na yo natinda 50 ekomilanga ekoma neti ya niongo bato na kino kosunga moto te soki osungi une fois atio mpe na liste na ye mpenza bato kosenga te fo nasala émission oyo fo nasala yango émission ya ndenge mosusu mpo apena toyei koloba ndenge bachroniqueuse mai nango mpe nakomi nanga na suka eloko akobakisa eza nango lisusu te
nalingi na ngati na kuma bilobela na internet bilobela liboso ya caméra po eloko ya koloba eza lisusu te na ngai nakebisaka Patuele fi sala attention na biso na bingo vie mais batelaka monoko batelaka monoko mpe soki te nzoi osoki lo mabe makambo ngo ebandaka kaka boye ya mingi akoloba mpe eza te soki akoloba ekozala avant na changer bilanga na kobetela bino so deuxième émission mpenza mpona oyo kaka déjà mpe nalobaki bato ebele bozobenga bozopekisa nga kofinga mais bino bozomona soki tofingi te bozolandela bino mpe te soki mpe bayeso bosabone nga soki eloko ekamisa nga congolais ayebi te nini elakisi abonné nebi te estce déjà nasala émission nalakisa yango déjà congolais mpenza ayebi te na internet nini elakisi abonné nebi te soki ozomona nameka kobalasa yango boye oyo eza chaîne ya Patuele fi nayebi na ngai te yango ko nayebi te koabonné oyo bato fali bato bazosabone na se na fali ebele ya wele bazosabone te mais bato mosusu mpe basabonaka na basite ya bato mpe eza par erreur bakofina mpe buto moko kaka mpe omoni neti babuto ezalaka ebele awa banani moko batiaka awa omoni mpe moto asabone nakendano na oyo yanga moko bolimbisa ngai nameka kaka kolakisa bato kaka émission moko naotaki kosala awa nameka kolakisa na émission moko naotaki kosala bato ebele basabonaka mpe boye omoni oye awa na suka awa mais bato nyonso baza nango te na YouTube na bango na suka awa ebimisaka nani oyo ezalaki moko fo tya yango eza na suka ya nini mais kosabone mpenza ezalaka mpenza boyeke oyo eza YouTube ya Homme Invisible bozomona video na ngai YouTube na nga eza awa YouTube na nga mobimba eza awa kosabone mpe ezalaka awa naluka émission mosusu po awa ezolakisa awa na monzomo nango bien te oyo ya bamendele tozwa ata Congo Promo bango mpe balingi publicité mingi bata Congo Promo ok mais botanga déjà na sabona na Congo Promo ezalaka moni na video ozotala enva bakomantere banda mpona lakisaka bino mpe anke enva bakomantere banda na se awa bakoma abonné biso eza na finnois bakomi tila na français ezo abonné na anglais mpe soki na bosani mais ezalaka awa na suka na Africa Info kaka biso tosoutenaka bato nyonso to na Africa Info mpe deja na sabona bozomona tosoutenaka bato nyonso to na Congo mikili nde na ndimi te na Congo mikili mpe na botala mpe na Congo mikili deja mpe na sabona na moni chaîne moko awa ya sere moko mpe nalingaka Aisha Okoko nayiba kutu teke azala na chaîne ya YouTube mais lokola namoni nano na sabona te siko nalakisa bino bomoni chaîne ya Aisha Okoko eza awa siko nalingi nasabone na ye na fini awa yebisingaki osabone naye nanga te soki bozomona bien po eza kamera eza kama mosika mais fo naluka nasala yango émission nango na ndenge nango tosala bo pardon nazosala yango sikoyo kaka nakotyango mpe ya na suka ya video nazosala merci po bolandi biso bobosala te kosabone ciao super promo ezala ya ive soki ive ok oyo eza deja YouTube ntango tofungoli video na computer sikoyo emonanaka boye bozomona awa nalakisa na mosapi po ekozala nani nanga ezolakisa bien te awa eza na balangi nyonso to na balangi nyonso to ezalaka différent mais oyo yanga eza boye awa nde basabonaka awa eza batiaka dislike neti eloko batiaka like soko osepeli na émission awa botiaka soko osepeli te awa nati batiaka commentaire totala bacommentaire yebi bofingi na bacommentaire mpe po bakongole bayebi mpe makambo ya teknologie mpenza ebele mpenza te otie commentaire oyo mpo kotanga commentaire ya moto soki osepeli na yo awa mpe osepeli soki osepeli nango te mpe ofini mpe osepeli nango te awa mpe na se okorépondre mpe moto oyo atiaki commentaire okorépondre ye to ye moko mokolo ya chaîne mpe akorépondre yo
mais ça zana ke na chaîne moko na moni a série moko na lingaka pe déjà na lobela ki na lingaka mingi Aisha Okoko et puis déjà noté ko s'abonner la sur na chaîne na et nango na s'abonner te pour na linga na la sabino soki na no s'abonner na chaîne était ezaka rouge nani ezaka rouge ba komango na couleur ya pembe boli misala pour na zo lobela ngo kaneti pour za ba bébé bozo mona ezana nani ya rouge ko soki na ngena s'abonner na ke na fini pour mon couleur échanger après on a se ba okoma ke s'abonner na sikoyo après ko s'abonner loko ezaka bien ezaka kingonga awa pembeni awa bachangonga moko soko fini ngonga wana ilaksi ke chaîne oyo chaque émission ba kwando sala e kwando tingela ngai neti message ba kwando ngongo e kwando betenginga na ndenge ba ngongo bete na ba telefone za différent ngongo bete na telefone na ilaksi ke chaîne na yo ya Aisha Okoko network ba che émission omoni sikoyo neti ngala na sabone so ipo omoni chaîne wana bato bazo finga mingi olingi no bima na yo oyepe ofini awa ezongi nango ndenge ezalaki mais biso lokolo tolinga Aisha Okoko to s'abonner pour aza moto moko tolingaka chaîne nani lisusu to s'abonner te net o eza chaîne pas to refi jamais na ko s'abonner na chaîne oyo soki banka chaîne jamais na ko s'abonner na chaîne pas to refi apena linga ba émission pas to refi te pour lingi polémique mingi alingi ko finga bato mingi na Afrique il faut déjà na zaki kuna oyo émission nani na bir o pe déjà na s'abonner mais ngana chana ngonga te na chana ngonga te pona lingi na ngate ebeti la ngai kapachi soki kapachi TV et sinte kapachi pas na vitesse après bazola kisake combien d'abonnés déjà azanango ba lakisaka combien d'abonnés déjà azanango ezaka pe important oyeba ke combien d'abonnés déjà moninga azanango après ezaka net émission na landa kyango mena chaki na fina ki like te na fini net na sepela ki na émission yango soki po lingi po partager awa pe pembeni oko fina partager balakisi ke côté nini oko partager vidéo yango so lingo tina ngote pa WhatsApp Facebook mais a WhatsApp ba chango te WhatsApp na téléphone nde WhatsApp ko biba po oyo ezana ni computer na bosani après so lingo bomba émission yango na bilanga ti bato bele bomba ka ba émission mais awa poko bomba ba émission ok bomba on est nga oyo za ba film ba théâtre na sala na bomba apena ba YouTube mususu oyo ba futa kaneti na YouTube mususu na futa pona linga ba publicité te ba koma ke download za ke neti télécharger ko télécharger émission yango e bimi na YouTube na yo eloko mo pe fa na like ça ke ezake ndenge nini oyo eloko ni fa na like awa pe awa na like ça taboye tiza awa tensa menza wapi iza awa uzomona pardon awa uzomona bazola kabino ba vie combien de vie déjà vidéo na bino esali na jour nini vidéo ba chaki yango et 31/8/2019 58,000 vues uzomona ko ba des ba commentaire ba komi awa ko s'abonner na YouTube eza nango facile bo s'abonner na YouTube eza nango facile mais pour bino bolingi ko levia ko lela bolingi mingi via ko lela merci tokos bo sana ko s'abonner te na ba chaîne ya bato bo sana ko s'abonner te na ba chaîne ya bato bo kende ko s'abonner merci.